Voilà, tokota tokota la famille, tokota tokota makambo kitoko ekoti lisusu bandeko na nga eosala pasi pasi mpona communauté na biso eosala pasi ya makasi eloba ata bakongole mosusu toyebi te Kongo na biso soki tokokoma tina 2040 est-ce que Kongo na biso ekozala to ekozala lisusu te wana eza penza bituna ya bakongole ebele bazomituna bongo est-ce que Kongo na biso ekokende ti 2040 to tokolala jour mosusu kaka boye tosutuki Kongo esi elimwe nango to ndenge nini bandeko na ngai ezosala pasi nabandi ebele ya bato toyebi situation oyo eleki na Kivu précisément na lac Kivu bandeko na ngai ebele ya bakongole bakufi ebele ya bafami bakufi ebele ebele bandeko na ngai kolala kolamuka chaque jour na est eza na bandeko na biso ebele oyo bakufaka chaque jour ka ndenge tolalaka ka ndenge tolamukaka ebele ya bakongole na est kuna bakufaka na kolala na kolamuka bamosusu baobomaka bango na ntongo bamosusu na midi bamosusu na pokwa eza kokufa te keno bato babeli te bakufaka nde baoboma nde ya koboma bato baobomaka bango eza banani ba M23 nde babomaka bango bandeko na nga eza kaka pasi eza kaka pasi ka nde ndenge nalobaka nga moko peut-être nga na yo toza na chance toza peut-être na est te me bandeko na biso baza na est balala kaka kote mosusu bandeko na nga liso moko ya kokanga kote mosusu liso moko eza polele parce que baoyeba te est-ce que lobby ekotanga to lobby na kozala to na kozala te bao vivre ka bongo de l'autre côté kande touti komona na lac Kivu ebele et encore ebele ya bakongole baye kokufa bandeko na nga kokufa eza ka pasi gouvernement aye na ba propos na ye communauté eye na ba propos na ye kande na lobaka biso toyaka pona ko éclaircir makambo toyaka pona ko sala analyse toyaka pona obeta masolo la famille na ndenge moko ya bien tokoki koya awa te keno toya kosambwisa président na biso toya kosambwisa peuple congolais non mais toyaka koloba oyo tomoni keno eza bien mpona bato nyonso yango mpenza ezalaka nango mosala na biso na ndenge moko ya bien nos sincères condoléances na baoyo nyonso baoyo lela oyo nyonso bakufeli baoyo ya bango kane tolobaka Mama Mae 2024 Gavger to yelibino solution pour n'a pas problème ya trompe fibrome myome kyste règles abondantes Gavger to zalina solution yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavger oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis conseil moi si et kima yo qui mobali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi ebongo oyo etali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli tala ndenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total pona maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavke bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo moi
moi sensibilisation quand dingue za la kana système ou bien gaffe cœur a yeli biso ba solution ya kili kili gaffe cœur a yeli biso ba solution ya kafu kafu balobi na gaffe cœur bika na yo libela na gaffe cœur okosimba na yo mwana na gaffe cœur place ba solution matakita ezali na yebite oyo etungisaka yo na yebite eza sukali eza kolemba eza mukongo pasi eza manki apeti. Bandeko nanga nyonso o moni keno etungisaka yo. Kote mosusu kande na lubaka. Papa, mama, oboti mwana. Moni ke mwana na yo deja zo kendaka 4 ans. Mwana koloba azo lubaka te. Ezalaka toujours malamu pe ya motuya. En tant que parent, benga gafkeur aya kosunga yo. Mwa eklerisisman na sistem mokwa bien. Ebele ya batuba benga kabiso balobi oto. Bengi gafkeur bazo ya mbakabiso te. Bandeko nanga biso nyonso to yebike. À partir à dimanche, misala ebele ba sala kate. Samedi, misala ebele ba sala ka demi-journée. Et puis, eza pe na problème ya temps, décalage ya temps. Peut-être oza na Congo, bango baza na Londres. Décalage mwana wana ya temps ezalaka. Soki omonike obengi bayambi yote, tika message, tango bakoya ko répondre na message na yo bakoya pe ko rappeler yo. Ezalaka bongo parce que tout le monde na ba commentaire ebele ya batu ba okomelaka biso bongo s'il vous plaît total a décalage attend total a pay jour nini yo zo benga parce que ceux qui obenga dimanche bazalaka na office te donc dimanche mutunyo so ebike to kenda ka église ezalaka pay jour a repos ya mutunyo so raison pour laquelle mais tika ka message na yo na WhatsApp tike la bango message bako ya tango bako zonge la musala lendi bako ya ko rappele yo bako ya na système kwa bien ka ndenge zalaka ko benga yo to ko répondre na ba message na yo. Voilà. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien. Par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo toye lisusu kandenge toyaka na makambo ya mboka na biso, na makambo yibandi konanga ya ba Congolais oyo population lelo ekomi ko lela. Avant na tie la bino message concernant gouvernement na biso oyo lobby concernant bandeko na biso o bakufi na lac Kivu. Et Rosala moi malamu na ya nanu ko sensibiliser batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que to sala ka be émission ya sika, batu sika pe bakota ka yango toye ko sensibiliser bino. Congolais partout oyo zali na monde entier, offre oyo ezali spécial po na yo parce que ozali mwana mboka, mabele ya mboka bateke la kango ba payate. Congolais tala mabele oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Mekau ozamo bimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 nayo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki bien y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux ans à droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, non surtout. Moi, sensibilisation de sous la famille, quand n'est-ce pas mon abba ma pango ya kote ka yango yo. Na lobaka toujours et encore, ezalaka malamu sombe la kabana na yo lupango et kozala bien penza makasi. Ebele ya ba parent, omona ya préféré na ba voyage à kilikili, a préféré na ebi tambola. Mais de l'autre côté, azobo sana ke, a venir ya bana na ye, ezana maboko na yo. Et j'allera toujours ma lame en tant que parent, kanisi la paix à venir ya banana yo, parce que le loto lobi, oroti kozala ozate, nani mouto kozwa soin ya banana yo, soki yo moko orozala incapable ya kozwa soin ya banana yo. Yango bokomi komona, je m'excuse, ban ebele, bakomi kokota,
Kuluna, bana mususu bakomi kokota ba paka juma. Pourquoi bino en tant que parent, bozaki na ba distraction ya makasi bobando kanisa te ke bana na bino un jour, il faut bazala na place moko ya kovanda, il faut bazala na place moko ya bien. Bo somba ba mapango eza nango na $750 ya pamba ekozala malamu. La famille nazotie la bino nanu, moi message oyo eye na kote ya gouvernement na biso ba lobby concernant makambo oyo eleka na lac Kivu kane tomona ki ebele ya ba congolais ba utaki kokufa. Alors ekozala bien bino moko boyo kango nanu na matoi na bino. Et après, Mama Etoaline Ines TV, akoya kosala analyse, akoya pe koyebisa bino nini communauté congolaise et lobby po na makamboyo. La famille Tolanda et on se retrouve juste après. Ce drame a été rappelé de nombreuses conséquences malheureuses de l'occupation de notre territoire par les forces rwandaises et leurs supplétifs du M23. Car les compatriotes qui venaient de Mino ne prenaient jamais le lac pour leur déplacement et évacuation de leurs produits vers Goma. Voilà, nabandi ebele a batu toyoki, bien que message ezalaki na mwa makele le tozu yango ka bongo bino moko boyebi donc ezana ba chaîne mosusu bandeko nanga soki message ezoleka kuna mwa makele lezanga hate kuna nde place tozwaki ba message tozwaki message oyo donc moyen biso peto rectifier yango ezate parce que source nango deja eyaki na mwa makelele. Bandeko nanga kandenge to obeta masolo kandenge to bando loba combien ya ba congolais ba kufaki na lac Kivu plutôt selon gouvernement na biso ba lobby batu o bazalaki ya la base ya naufrage wana ezande ba rwandais parce que ba rwandais bazalaki na bango pe na ba produit na bango fallait ba mema ba produit na bango ekende soki Goma alors yango donc ezalaki kumoko déjà bien préparé ba rwandais balinga ki penza ko boma ba congolais yango wana yaki ko sala kino la plupart des gens batu onyo so bazaki na bato wana bandeko nanga bakufaki pas possible ezana batu mosusu o bazalaki papa mama na bana donc famille mobimba penza ekufi batu mosusu ezalaki kaka papa na mama bango nde balobi a to traverser na nu rivière oyo to kende kuna kosomba soki marchandise pe to kozonga tango bakei na papa na mama bakufi batiki bana donc ebele penza ya bandeko na biso ya bakongole bakufi na lac Kivu. Alors kande na lobi selon gouvernement na biso ezo akize ba rwandais ki bango nde baza a la base ya makambo wana ya naufrage wana esalamaki na lac Kivu. Mais de l'autre côté toye komona pe réaction ya bandeko na biso ba congolais ba lobi te mama Etoaline il faut gouvernement na biso eye ba kozwa ka ba responsabilité na bango parce que o ba akizaso ba komi ko sala po na Rwanda e komi ko leka ba komi ko lekisa jusqu'à quand ti mukolo nini oyo peuple congolais to gouvernement na biso ekoyeba ka kozwa ka ba responsabilité na bango ke peut-être manque na biso moko en tant que gouvernement toza na ba matériel ya malonga te photo to bakisa to renforcer il y a même d'autres personnes ba lobby d'ailleurs ba navire oyo ya ki ko sauver ya ki ko sala moi secours kuna ezalaki ya ba rwandais. Ezalaki ya ba Rwandais nde bayaki ena Congo na biso c'est comme si ba navire eza atakutu te en cas ka nenge tomona ki ya naufrage wana ezate mais soki peut-être gouvernement na biso koki kozwa responsabilité ya makambu nyonso ba koki ko renforcer ba biloko ebele pourvu ke ata soki lelo to lobby makambo wana esalama lisusu bakoye baka ndenge nini ya ko sauver population ke soki kozalaka makamnyo so il faut kaka tolo bakie batukingani nde balingi babo mabiso batukingani nde basala kibongo batukingani population esengi kana gouvernement na biso ke eye baka kozwa ba responsabilité na bango selon ba congolais balobi ndenge bandeko na biso ba congolais bakufi na lac Kivu eza manque ya responsabilité ya gouvernement na biso wana ezanga te
Eza bandeko na biso ba Congolais la famille. Eza population elobi bongo. Soki population elobi, kande na lobaka nga musala nanga eza koya kosala analyse. Musala nanga ezalaka koya kopesa information. Soki ba konzi na biso ba pesa information to monike population na biso ba tuba oyo kate. To koya biso toza ba intermédiaire. To koya kopanza sango. Soki pe population de l'autre côté ezo lela. Comme ezalaka toujours musala na biso biso pe to kokenda to komema makambo wana epa ya ba konzi na biso. To koya kopesa information pour que ekome la ba konzi ya mboka na biso ba ye ba keno. Eza na makambo population ezo lela boye boye. Na minute oyo population eye kolela kaka keno. Gouvernement e ayeba kozwa kaba responsabilité na ye. Soki makambo ya boye salami. Eza kyo etinda gouvernement na biso ekende ko renforce sécurité e renforce ba makambo mosusu. Parce que ebele abatu bakufaka na ba mayi hein. Oh peut-être lac qui via munene otomoni. Sko ba rivière o ezalaka pembeni pembeni ya mwa mike mike. Est-ce que vous savez qu'il y a de ces personnes o bakufaka chaque jour pe kuna? Parce que biloko malonga ezalaka te omona mutu alingi akati sangambu. Ake ndo somba marchandise na ye. Me babatu ya malonga ezate. Omona ka mwa muke wana mutu a mati ba okende na ye na mutu abando kondi bango nyonso mibale bakufi. Wana kutu to mona kangwata na ba news te na ba journal te. Wana kutu ba babete la kango li solo te. Pourquoi? Parce que gouvernement na biso ezalaka focaliser na mingi mingi na ba makambo mosusu me ba kote ba kwan nyonso wana batale la kango penza penza te. Wana foka to loba. Babilo mosusu foto lobaka. E ozala malamu yango batu ebele to eko senga na ministre na biso ya transport parce que tant to lobela makambo to mona transport ministre na biso ya transport eza papa na biso ye moko Jean-Pierre Bemba to eko senga na papa na biso moi sécurité moi ko renforcer ba makamion so ekende bien e ozala malamu mingi parce que oto lela eza ka pona bien ya mboka na biso eza ka po bien pona bien plutôt ya ba Congolais. Soki ba Congolais ba ko se sentir en sécurité e ozala malamu. Kieto zala kake okomi ko banga. Talaka makambo o eleki na lak kivu la fami. Na bandi ebele ya batu bako bando banga. Ata soke zana batu mosusu ba kienda ka bazonga kana bango. Mena minito yo ebele ya batu bako banga ba oloba. Na kende pe na kufa na tika petetre bana nanga. Na kende kuna pe na kufa na tika fami nanga. Ebele ya batu bako bandaka na bango ko banga. E ozala bongo alors gouvernement na biso botale la biso situation oyo wana eza penza kolela ya bandeko na biso ba Congolais na ndenge moko ya bien penza mingi. Congolais partout oyo ozali na monde entier offre oyo ezali spécial pona yo parce que ozali mwana mboka mabele ya mboka bateke la kango ba payate. Congolais tala mabele oyo oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba route nationale numéro 1 awa na kati ya Maluku à quelques minutes ya péage ya Menkao oza mobimba na $750 ya pamba ozui 15 mètres sur 20 na yo y compris les documents administratifs na kati donc okozwa ba document ya quartier okozwa ba document ya commune okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus ah oui tolobaki to tolobaki te tolobi bien y compris les documents. Au pessimement, on a yo, aux an a droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines a droit à bas documents administratifs, n'yons surtout. Bande konanga to komi na biso na mwa suka partage na biso kande gena lobaka toujours et encore que non biloko kitoko yumi la kanango te suka na biso yango yo na singi na balandi nyonso soki nano sabona kite en tout cas na osenga na yo o sabone chez nous soki nano sale la ki biso partage te sale la biso partage kozala malamu soki nano pe
osalaki commentaire na yo te, en tout cas sala commentaire koya awa pona ofinga nga te, parce que ata soki ofingi nga o changer nga te. Mais soki ozana mwa likambo lingi mama etwalini Nest TV a amélioré peut-être musala na ye, moi suggestion na yo e kozala malamu. Mais soki ozoya na mafinga mafinga na yo e kosala nga eloko te pe e changer nga te. Eh bandeko nanga, mais soki oye na suggestion na yo e kosala ke non na kwa améliorer na musala nanga na ndenge moko ya malamu. Bandeko nanga ka ndenge boyebi, en tout cas na lingaka bino fort, na sipelaka na bino, na sipelaka ba commentaire na bino. En tout cas Nzamba Lola a continuer ko pambola bino. Bye bye la famille et à la prochaine.